Zomona. Donc, basi poteza mutu passe. Même aux yeux awa. Même au routine na Kinshasa. Yena yendenge moko. Na kama kabaninga na biso ba Sénégalais et ça la makate. Baninga na biso baba banete babandi bu donc yoto benga ba Marocain, ba Tunisien, banini, ba Algérien et ça la makate. Atazu moi si awa. Donc ba kovanda bien, moi ça que nous fune na mbilate. Mais ba biso kutu azana Kinshasa zo souffrir, maman la souffrance. Oyokele mawo meme na mikili. Au bengisi aya wa kutu na palais, kutu mamutu, kishinga mpemba, kidira ngonda. Autrement dit, parler donc, à côté de donc, aux hommes tout pamba, surtout à bandit boulot, à la vérité à Mikili. À comment ça les a là? Comment ça les a là? Sur vérité à Mikili, il y a bien un mbila au félé. Pour être bête 17 mbila koi, mobile ya salibanda, ya tigana parler. Aux amboka ba momi, momi atakoso likambu, ba ko ndima. Son pan, yo mona mbalo débrier. Ya kutu mwana moi kutu ko débrier mobile za ko lenga ya ko benge na pala côté na pala mbalo wana. Alinga zo bilo na nyonso. Achambo bal musu na pale. Bilo muso kabula libala. Bo vana na mwasi pale moko botine bani bele musu 4-5. Bouta de bakini. Bouta bakini banini. Ya kiti Kinshasa ko somba le sans mobile ayeba. Ata yo moko. Et comment ça là? Et comme ça là na mois de décembre ba massa bele to tanga kombote. Ba sutuki ba donc ba mom na ba so mapango na Kinshasa. Ba bale dae. Yo bimi mal vie na famille. Mal vie na famille. Famille bi mobile o sale l'autre côté. Banini yo mbongo yo zozua. Vous savez la nini, au foot à palin, au foot à courant, hein? Donc on laisse à balle à balle. Hier mon mien zo bomba yaye. Parce que ça la pas zo bomba salaire na yi. Bon yo timbe la teka zo bomba. O yebi o pote zo tambula boy. Il faut ngala bomba za ngana yo mais yo kutaka yo zo kosa yo. Yo kutaka na l'exploitation de l'homme par l'homme. Donc baza ba margouline. Donc yango to zo lobela ba momia mikili, ce sont des margoulines. Vraiment. Donc balingi. Donc bien yibi donc bangwalima. Senga hotel mangana kobo. O tonto lugelanga 10 euros. Ko China ba jeka ya bakine komi awa. Ba jeka bakine et komi awa. Ko China batu donc mawatro. Ko China batu mawatro ko senga. O elanga 100 euros. Yelanga boy balingyo kanga lelo. O komi ko senga. Ba jeka wana tozo boya yango. Ngai ba comportement basé à Paris na ki parapenati po ngai na mwasi nanga to ya nzela makolo. Donc boulot aïba vérité à Mikili. À comment ça les a là? Comment ça les a là? Sur vérité à Mikili ni aïba ko benga mbila au félé. Pour être bête 17 mbila koi. Mobile ya salibanda ya tigana pale. Tala biso mawa passe na biso bana mibali. Wana so osa sing na hote obengi na mbali ka mbila po oza otika na bilo a parler mais so osa sing na o préfère ko totiki la jo parler OK na o luki makamu na ona ndenge na. Abiso kutu azana Kinshasa zo souffrir maman la souffrance. Oyokele mawo meme na mikili. Obengisi aya wa kutu na parler kutu mamutu kishinga mpemba kidira ngonda. Autrement dit parler donc à côté na ngo donc aux hommes tout pamba surtout à bandi boulot. Mais ça ça faut jo ngana okima nga ça ça na rien na okima yo mona teke ça bon mais ça on a coutu vrai jo na okimelani na préféré to fanda to seba ma fanto na biso to sali foyer kitoko mais ça ça faut jo ma trop. Bon biso do li prendre yo zala keper potango valise na uta likolo oye bandengo oyambango bwaka pampa danze la kana mikili so za musicien so zemba suto sani Hello hotel. Bo mikili za biso moko bana mikili to biko maîtriser ngo ni biso pe mibali photo e batango bali mo sonde to bika fo ba mo sona yaki nan ko sani fo ko e banale usala nini famille nini to yo kutalika na mwasi kwa zana ndaku asadia na bana mibale wo ndo pona mukanda magama mukanda oli susu job ndako pe mana momi na pale même mezo de koloka momi za mukanda ya obenda mukanda sima ya momi amitiki na ye ko boy fatigué catégorie ya basi mususu ya like bokutani awa mais muto yaki afuti tike na ye na poto ayeko débrouiller vie na ye il faut avoir la chance mingi que mutu wana bino nebo yo kana mingi parce que objectif na ye eza ya yote donc ba musu ba mona alikuwa oyeko détourner ye na objectif na ye la pesi bino longonia po ekomba kaka vita imana wera son jibe piana non bongo bano tozobota na poto to mboka na biso to lakisa bango nini donc vraiment na pesi bino chapeau pour la émission yo bo continuer na ngo vraiment bo continuer bo lembate biso pe to ko lembate ko pesa bino ba information tantiste ndenge moninga na nga uti ko loba sikoyo omoni bible pe zo loba soumission ezalaka
moi si faut soumettre na mobali na ye intégration pe ali intégration oui et toboité mais tout ça pe na ba mboka na biso tout ça bantu moi si faut respecter mobali bon awa na mboko to mona makambo échanger à Flori et comment makambo donc impossible moi si à la pantalon mobali alata liputa moi ça comment commander mobali na kata mboko yo donc lokola babima ba femme seule ndaku ikombo na ye et donc asalaka donc mobali azana droit koloba te po soka lobby libanda mbile goya mobali ozala libanda donc eza mawa trop pona biso mais siko tosala ndenge nini na basi ya parent tosala ndenge nini ah papa tosala ndenge nini c'est selon ce que éducation yo kodike moi sinon na ndaku na yo po ba misusu bo to pesa pe faute pas basi yango te ba mibali mususu bakobo fatigué do bazelaka sima ya moi ndeni basi ona ba matela bango te to ko pesa bango faute te faute pe ya mibali bo papa lokola ngande na za makasi na ngezali na luka mbongo na ndenge na ngana encourager na moni moi so agwa matela ngazali te Uyo koma olanda mwezi sima na Château Rouge. Mais c'est normal, ya zoteka yo vandi. Faut matela yo akosa ndenga lingi. Dans son conseil ko pesa bandeko na bisa basi okoloba nini penza. Pona ngai tozonga nanu na authenticité. Bokoko. Mwasi ayeli mokonzi ya ndako. Fa banga mobali na ye. Atoza na ba millions. Ata mobali azangi respectez toujours mobile surtout dans mamboko tozonga un jour po omoni tant to sala moluka donc kisangani boyoma singa mwambe kisasa maluku bamabalo ezaki na kata ya basuwa ezokufa be na maluku donc nenge moko kozala awa bamabala mususu ekoma na aéroport njili abuo pia donc bandeko nanga basi Mesdames, mesdames et messieurs, bonsoir. Amis téléspectateurs de Arche New TV, eh bien, j'ai le plaisir de vous présenter aujourd'hui le premier numéro de votre émission que vous aurez désormais le droit de suivre 2 fois par mois, c'est-à-dire bimensuel. Mais si jamais l'actualité l'obligeait, nous serons là, un peu plus de 2 fois, pour vous parler de l'actualité dans la communauté congolaise d'Europe. Cette émission s'appelle Reporter. Je m'appelle Hippolyte Kimberlanga. Je suis entouré d'une équipe de rédaction très dynamique, composée de notre réalisateur Christian Bamou, assisté de JC Tombo. Eh bien, pour notre premier sujet, sur cette émission Reporter, le premier sujet ce soir, nous allons parler de Bassia Poto. Bassia Poto, littéralement, je traduis en français, je dirais femme d'Europe. L'homme congolais se plaint. L'homme congolais dans la communauté européenne n'est pas content. Il y a des greffes à faire à la femme. Enfin, moi j'ai eu des témoignages partout où je suis passé, que ce soit en Europe, pardon, que ce soit en Hollande, en Belgique, à Lyon, à Limoges, à Clermont-Ferrand où j'étais. L'homme se plaint, l'homme dit que la femme est devenue très matérielle, occupée de sa famille qui est restée à Kinshasa. Tout cela, vous allez le voir dans les différents témoignages que j'ai reçus, par-ci, par-là. Eh bien, pour commenter cette émission ce soir, j'ai invité une de mes concerts. Il s'agit de Aïcha Bondouki. Bonsoir Aïcha. Tu dois aller bien. Oui, bonne je vais mine, très bien. en tout cas. Bonne mine. Toujours belle. Merci. Alors pour commenter cette émission, c'est Aïcha qui sera à côté de moi. Alors Aïcha, l'homme congolais se plaint. Oui. La femme est devenue désagréable. Elle est plus gentille, pas tendre, toujours colérique. La femme s'attache trop d'importance à sa famille qui est à Kinshasa, au détriment de sa propre famille. Tout cela risque de faire des proportions, risque de prendre des proportions dramatiques. C'est pour cela que nous avons traité ces sujets ce soir. Pas pour critiquer seulement, et si pour apporter une solution à notre niveau, si on le paie. Alors, pour éviter que ça prenne des proportions dramatiques, nous avons essayé de le faire ce soir avec vous. Nous allons voir les différents témoignages et nous donnerons une conclusion. Mais, j'aimerais quand même signaler à nos amis téléspectateurs que dans le temps, quand on est arrivé en Europe, même ces derniers temps, on lisait dans le fait divers, il y a des drames familiales qui se passaient, soit ici en France, soit ailleurs, quelque part en Europe, où on voyait une famille se décimer, un papa qui se lève un matin, il tue tous les enfants, oui. Il se donne la mort aussi, ça c'est des problèmes familiaux, soit il se suicide, soit il y a des choses comme ça. Oui. Eh bien, je t'informe qu'on a vécu des choses comme ça dans notre communauté, c'était à Londres, il y a quelques mois,
Un Congolais, un matin, il se lève, il prend une arme, il tue les enfants, et la femme a eu la vie sauve grâce à l'intervention de voisins. Et il y a aussi une histoire comme ça, une dizaine d'années, c'était vers la fin des années 90, dans la région parisienne, dans la ville de Sarcelles, un monsieur, connu aussi dans la commune de Kassavouvoua, Kinshasa, qui a pris une arme, il a tué ses enfants, et la femme a eu sauve parce que ce jour-là, elle était absente. Vous voyez, des choses qu'on vivait dans notre communauté, on croyait que ça n'arrive aux autres, oh, ça peut aussi nous arriver. Alors, pour éviter cela dans l'avenir, nous allons essayer de voir qu'est-ce que l'homme reproche à la femme. Et les femmes, bien sûr, ont aussi leurs droits. La parole la prochaine fois. Mais alors, la première question que je te pose, Richard, toi, en tant que femme, comment tu vis ça, cette mauvaise ambiance dans la communauté parmi les couples? Comment tu vis ça? Il est vrai que c'est une ambiance qui est quand même malsaine, hein, assez malsaine. Mais je pense qu'il faut creuser le problème en profondeur. Voilà, moi je pense que derrière tout cet aspect justement du couple déchiré, de la femme mal vue, il y a une profonde souffrance venant de la femme africaine. Ah, mais la femme souffre alors? Ah oui, la femme souffre. Tu crois? Oui. Ah, on a vécu des choses. Hein. Moi, je te dirais, tu verras dans le témoignage, un de mes filles qui me dira qu'il a été très bien avec sa femme tant qu'il travaillait. Mais un jour, du coup, rupture de contrat, il ne travaillait plus, il est resté à la maison. La femme lui refusait même. Il refusait, tu comprends ce que je vais dire? Le droit de cuissage. Voilà. Je ne pense pas que ce soit monnayé, ce monsieur, il faut qu'on le rencontre pour... On verra bien dans le témoignage, on en revient tout de suite. Oui. Alors, ici, on va voir la première partie de notre émission, le témoignage. J'étais d'abord dans la région parisienne. Vous verrez comment l'homme congolais se plaint. Et on se retrouve tout de suite après. C'est un reportage de Christian Bamou, accompagné de Jean-Claude Tombo. Regardez. Alors, Jacques Boloma, Mbotana. En tout cas, Nayambio Soussou. Pour ma solo, to betaka liboso, basia poto 1. Batu tellement basengi. Babi bali baza toujours dans les kambakoloba. Yango tobino to ça la deuxième partie. Yango lelo na bengisio. Pour batu baloba ki mwa mingi. Alors Jacques na habité yo lobaka déjà mama basia poto. Pourquoi lingi sous loba? Makambo ezali sous bien ndeni. Oui, pour makambo esi la raté kolala olamuka. Et si la raté moi tant peu on a zora olobana donc ezali mwa mokie donc makambo ezaka ke na bomba moi parti. Obi basi bakana kayo olingo lobakanga. Danze ti lelo bakana kaka. Ti lelo donc tous on est la vérité et réalité aux passé on a katamikili. Ah bon? Oui, tous constaté mais c'est vrai. Ils ont passé vraiment la réel. En tout cas, alors lelo Jacques et là on est sous ko bakisa mibali bazolela kaka mibali basi toyoki sous likambo ba mama bokilo bakomoya na poto mabale ezokota buzoba. Ah wana ko tu danze. Donc on peut absolument ba détail muke. Ah oui, wana danze donc on a des masana ngai donc mabale kufika pa mama bokilo. Nande. Donc masabeta kayuna ya lukara vina et tout ça là. Donc mon mia solera mama ngai bon ba wela ka terrain na bango moko. Ba wela no intérêt ya jote, ba wela no intérêt ai. Mama ngai mais masape mère nzana ba kin kuta malade. Mama ngai ngomona mikili. Masapo ka bambongo ba kayo ko bomba. Bokula matina kati ya mikili. Donc auti ba kin kitia donc après comment vendre papa mon ba discussion à nezanga tena faye maman pouye mon année moi sinon bengana kaka donc maman bokilo pena oh mais danze ba on to ako za pena bana misa to bien 4 on demanda que nous vendre kana ndako mwana na izana au studio mais bana msusu bana bande kone bazana bana ne msusu bazana bana bandako ya mnene ba chambre espace za mais aolinga oh tena ngaka mwana ngaona vraiment na lilai mingi yo pourtant na bana bele azana bango bele na lingaka mwana ngana mwasi makasi donc on a ninga na fane pana ko vanda pour le chabazizani donc pour les balais daé tout ça là bani donc bali comment se plaindre pour la bokilo surtout bango comme grave pena âge wana on a peu 70 ans 60 vanda la bakino ta la bakoko bani même ça il faut se faire soigner mais si les ozongit musupe ayeka ko betera tour pam ayo mais comme sur libela mais ko chaba kal na ba palin donc dans ko kal na ndene moi était bon ce ko studio yo aussi ma nzazine. Manque de respect. Ma bio pas la chose à beaucoup, ils manqué de respect. Ah oui? Donc même qu'on respire pas, donc mère qu'on doit bangater ça honte vergogne. Donc bola les gars dans le studio, bon mère pas dans pan, aux respirer au refraca. Donc il faut mon mère quand moi zolo plus que mère la bango yokaté donc. Ah bon? Maman bokilo maintenant c'est pas la peine alors. Dans ma mère on a bon babomi ma balle belé donc
akoya donc mobali ya mwana na bengisi na poto mais basaka ba margoline quoi vraiment donc tanga koma wa azui bazel donc akomi donc bango vraiment ko imposer papa so melanga loko do bazo monete tanga sa comme na mikili net ozo ramasser o papa na la besoin pour soko somité ba mitif bani azo kimile na mutema na ye et pourtant il barel ta poto ayebi eza ko tout que ozo benga na téléphone mais o ye moko sur le terrain donc ayebi mais ochaka bazizani mawatro ba mero wana donc mawatro quoi en tout cas bazo bebsa mabala donc bala pe ba otukala bo bazo tula na bango eloko te ah oui oh eloko te en tout cas mais la fois de nous le psenga suma kambuya basi mususu mobile azo sala sute c'est pas la peine ah on a grave basi mutupamba basi to comment vivre avant on était ozo vivre donc basi ba comment ba renard nandene chokozana eloko donc yo corbeau dozana moi fromage na bouche do ye renard il faut flatter donc fromage na tango koya évident asa zue logo ya zoluka évident balo sozo sala respect bien sûr zo mona moi mbongo me kola respect ko benge bon peut-être aussi no comme ya Dieu tout puissant pour ça pour le sala pour le yana moi logo mikemike quoi balongolo kayu ba intérim ndenge za bolongo ka ndenge za ba intérim tout ça là banini balongolo ka kayu benga oh Chantal ata on a devant yo mais azon di maté o répéter ta 10 fois oh nini yango oh maman na nini yango oh te nana nzala ko sana futi oh na sela yo ko ebi cuisine te o ko tate ko lamba yo moko oh wana pozo sala sute o za lo te Maria Bobota bana tout ça. Ata 80 ban. Ye rien à voir na ban. Ah ezoye ba ko ozandende les impoati ozali sone logote. Et logote. Et logo mogote donc ba même intimité comme Buzoma comme ma tata. Oh, là ta 4 colo avec ce qui na lingwanda lisusu. Donc on mega aussi mal à butu bo vraiment mon manzaka ya tigre. Oh, manzaka salate. Pozo salate ba bi musu même ko pexa o même ya yo beaucoup de melate ba ya a kosomelo pourquoi pas la chango na frigo. Vraiment. Ozane lo. Osa sauter. Donc aux hommes to pas comme on l'a sokola basani on monte ba camarade ba ko ya ba dame ba ni oh aux hommes basani wana te aux autres donc il faut dénigrer on a mis sur ba massa na ye parce que aux appendant tout souffre kulukanta donc logote ko aux a logote donc il faut dénigrer donc mawatro mais soko suis ah papa ba renard donc baza ba margoline ato na kino mo zo lela bengisa ngai papa la zo souffrir mais mai kakao a changé. A changé vraiment donc il va donner donc face changer. Donc ba sambela tout le monde ba on a église tout ça. Ba charlatan. Ah bah sambela lokuta donc que le gars église tika o kele po bazala ba technique na bango. Et ba momi ba comme ba technique donc azala mobile mais les sous azali ba akena na mwana église akena mwana ta mwa jomo ko bo che mwa litoyi andima. Donc l'église comment moi ba lié moko donc ya ki mulele ko ya ki rébellion donc le mobali kula. Et ça sont ndenge nzambe. Oh charlatan ozo mata bible gaillard ya libene la sala peka. Bena ka hotel la soka ko boy. Atata ndako le bal. Ayi so non na ndako le bal mais pesa ngal mero ngamo bengo bien zo pe yanga tout ça là ban. Donc bango kolela donc bango mawatro. Ba bina bana biso to so bota ya basi pena ni parler moyen te. Ah bana ba bébé bana na biso basi. Oh balingi bele ko balingi su chikte abota mi ame alingi ni chikte. Na chike ya ofele. Oh ofele ba futa ke logote. Mais alingi ni chikte ko la na ubie ba musicien tout ça là au moins pe musicien ya pamba et logote fo na fo ye mo gazo ko lela ye bo musicien zo lela azo mandi lobi ko kuna mais alingi tala taba Johnny Hallyday tala yo bota mi mais rien kenata chik ozo mo ba diplôme na yo donc el moko kene mo boulot ozo salaire na yo dépendant na yo moko za autonome mais rien donc on a ba musicien ba string li banda donc biloko kolata donc kene kana château d'eau mona vraiment oh ko kanga miso ko evani na château d'eau dogi bazo shila ba vieux bani ba pigeon vieux ba koko ku des autres ba vieux bango ba banga soute ba 80 ans a rozwan lebso tata botel zona 45 ans ya zone moi koko na ye na ba 80 ans bani
bazo copier ka ba comportement ba maman na bango ko mère pe au mona mwasi libala ba string ba nini donc surtout zo bazo tamona na balabala ate loko kote na likolo te okunza baka so mona bala simba kunza ba pa string ngwa kosala meta loko la sapato soki na nini lokuta donc ba jona tout boye be yango déjà bazo bipa danser ba ko makata loko bipe ba string yango bana ba copier ba mama ko senga donc leki donc il faut se donner na bangana kota la ngana keno babanganda ko luka bali ko senga mesko ba komi ba évoluer donc nous technologie zo évoluer donc le 21e siècle donc bango pe ko senga mo la bango ba McDo ba Quickie ba KFC bana basi bana basi ko ba mère ba congolaise ba uti ba kin ba ni azapele mso na mbali na pale na kishinga pemba ya bimana kono senga donc tonton somela nga mo KFC ba somelo ndenge po za restaurant pour vana no dame hein bakomo dame ngo pena na ba dumar kwanga pena donc na KFC pena zuma ma pulugogo wana donc ma pega wana donc ezo sala mapenda oyo yebite na no yebite biso to uti ki sous informé tout na ba bref to la KFC donc ba surtout ba momi congolaise sonia ko salate kwanga penda kwanga na KFC donc normalement ba ma papa pulugogo wana ba kuisa ba pulugogo mo zo nyata zo nguma donc danser hein soni penda oyo kana mo intégration wa pipiti intégration la ba ngaka ko benga mbila mone makaba makasi na mbila so za ne lokote mbila direct do ba jom so ba ko el mala 3e étage docteur ba nyatika 17 aka la porte ka mbila la police mazo kimani asala mkanate docteur a on lia dongo na Kinshasa hein a préféré donc ko ba le para ko ya sa para donc il a c'est donc dans mikolo donc dans ba momi donc a cause le lokote tango abengana yo ozo kenete mbila direct ba misusu ba bia kofana na ndaku te azo banga kozonga ndaku tout ça bebel ba komo banga puisque azo mona za ne lokote akotamula na ye lepso patamula zaka na se ona lemso café na se na bango avant ne ka lwa kizengi place ba beta ba pemi wana na ba pemi wana avant na ye moi que ne pas les até moi que azo tala so momi ala li pona kota mais pona ni azo invité ba problème puisque momi donc azo cha et mutu calmete quoi hein mutu ezali calmete donc pioté donc ko déranger yo salate mais ça boulot na ngati ça société na ngaiti contre sili hein na kolukaka donc na kolukaka na luka ki on azoki liboso na ko fait boulot mususu mais mama comme na ba presto 2 jours pas mo salate donc danse mamio se bouleverser na zalité makambo to zomona bolongo zalité parce que margoline ozo ebate donc ko vivre na bango donc na minute ya temps intégration bango ba lubaka to s'intégrer intégration ka pesa ka mini même na restaurant mindelo hôtel azoki planning ya kolia alors noka oyo commandé kaka marque oyo lié wana yango ya lingi intégration asala 20 lokote yebe lokote ay même combo la ngote ayebe lengo à part quoi ça fait moi fleur tout ça pesa ka cadeau fleur ou bien anniversaire ou bien botu mwana mais bagarre ko na maternité hein akobuka ba fleur ona bamia ngone longi donc yozo finganga oyo loko nini alors Jacques tokoloba makambo kokenda restaurant na okomprendre yango bien te no sokena mwasi ayebi kombo ya plate ou bien ko ayebi menité ayebi menité tout d'abord voilà un ayebi te kokotala pe bona monoko na vendre à 20 ans 30 ans yem dazol ba il faut bosa intégrer mais ayebi menité o même na restaurant tout d'abord restaurant kako ya ba occidentaux et pas na vraiment net vraiment ko laisser poison non oui et pas na vraiment ko laisser poison parce que à comprendre leur côté hein parce que tant yo pesa ba ndé ba so boza bino ba pesa mini donc hier kozwaka ka chekanga na misuka boloko kitalatala donc tu yo commander après au lobby après il est pas bien c'est la même chose comme mon mari ou comme le monsieur tout ça là donc on commander quand ndenge yo parce que ayebe le côté parce que on pensait que l'aime yo pozo lia biloko kolia ezaka net ya bamboka na biso mais nzoka ndele biso zo commander biloko donc ya awa penza ya awa eko ya pe wana mona zo lia bo tali kaka boya kalisa ye la bongo te ye penza ba ya occidentaux donc comme vraiment donc cha quoi donc James Brown donc danser en tout cas no wona bango message na nganda sonde bango ba message na kwanga ba malangwa donc ba brochette wana baze spécialiste nango soko ba pesi meni vitesse so ba pesi meni vitesse ko tuna ngana la biso bango batala minute direct donc a kotika ka bo na besoin malangwa
Donc bango bazala besoin atala eloko te. Donc ça déjà na mutu mais ça donc restaurant à Calais. Les occidentaux à Calais. Mais tu vois, yo ndo zala si yo même un peu momino na cinéma, on comme un peu momino enfin, moi intégration, moi mbanga pe ozolia tout ça. Ngai depuis kin Ipo, depuis kin donc il y a un restaurant au Capi pour nga mona vendre na Mbinza donc au Capi Benter donc il perd ngai na bota makuti perd nga na colonel donc ils allaient depuis ngama ngai te mais papa nga bano même ngai tinga moko na yeba quand super habitude donc ngai même wa donc l'option au singa pe bas na biso bas s'intégrer partout oui ngai moko intégration na mano moto ayebi nga zotala ngai ayebi ke nga trop cinéma de distraction nga ba concert na zalaka te au tala nga ba concert nga na kotaka te ngai distraction na ngai ezaka cinéma donc na restaurant ba ya occidentaux donc on même moi si nga rar bangana na o ya biso na otuna ba yebi na ngai te pour na piétiner vraiment pour pour basi ba ozwa oui nga basi moi si il faut azwa ngai bon bana to bo donc so bibe moi si so pesi fleur danse fleur kutu wano poignardé anniversaire no pesi fleur bagarre so ezaki fête vraiment bitumba donc na ba masange ko panza ba bo bazango du mikana donc connaît Braddock porté disparu chez nous connaît Makoy Bakimi parce que mon col a fait ça le scandale parce que le col a flair a bi flair en tout cas bon pour conclure conseil nous on passe la balle na biso babi bazo fanda mingi na nzela na bagarre du nord surtout bana vraiment so bana biso basi yango na soulever point na balingi kotanga te donc bazamsu batangaka bamsu batanga te nakocha bango tout na baotanga pe bazami o batanga pe bazali trop mais bamsu pe batanga te bamsu pe so tali faute lemsu ezoya partir ba parents na bango donc parents pe ba mama na bango mama kutoki peta mwana te mama ye kuna soki ko yiba na ye soki wapi donc azokipe ko tout mwana te quoi bana bimi na ye ake ko yiba donc ye na ye okipe ko tout mwana que classe te ye taliete quoi donc bana musu bazobe ba fonction ba mama ba musu pe bazobe ba bango moko tala to président exemple président Sarkozy a immigré mais le président de la République pire à 100% le président de la République ba ministre ya affaires étrangères azali immigré a wuti na mboka na abota mema te bon mususo ya justice ministre ba poste mo clé ba botami ate mais classe a fonction mayele na bango yango bazu ba poste wana bazu mériter ba poste wana bana biso il faut ba na classe parce que donc awa donc il faut ba na classe parce que bazu vanda awa China batata ba oui loko wana nde tozo telemelango batika makambo China batata tata peso 50 € 30 € bango ko babanga te ata mutazane na sida ba kozwane kaka ndima kene kaka parce que so zu sida zu na ye parce que le kola 20 € ou bien café à pamba donc ou bien McDo batika loko wana ba kene chic donc à partir de chic né donc ba ko venir na sima chic mais soka bala na kaka ko la na ba koko ya ba 70 ans ba nini wana pour la café ou bien 10 € donc eza mawa trop quoi kosenga senga bana donc kosenga senga sans esprit oh tonton est-ce que tu peux pas donner une cigarette donc bah non pas faire ça oh français moulay mais il faut mater octographe pour que octographe faut na fouet donc ya moulay kaka ba français argot donc tonton mais cheka dans l'épreuve comment moi a composé moi lettre mo boy et l'autre kende chic tika makama ba tonton tika moko Chine o ba pigeon ba poisson tika biloko wana donc ni bokeni chic à venir même ya biso ya pays na biso Congo même ces na maboko na bino donc c'est ça que tout le monde ba bana musuza ba sénégalais bazo tanga wa ba ketira ba Sénégal bazo sala na ba pays na bango tout ba poste moko pe bien bazo ko évoluer pays na bango tout ça là donc biso pe tolingi bon tolingi te surtout bana awa comme outino Kinshasa donc ba komalem su outino kin ko babenzo eno ba 14 à 15 ba kitchoma mbula donc au kitisi moi 5 ya kimuyibi ba yibi ba bwa ki moi 5 mbula lo wala ko la 12 o yena ba 17 ou bien ba 21 na ba pangi ba kozeka ko azana 13 ou bien 14 ans ba yego choma donc bien non pe yango te ko sala ba désordre na balabala
vraiment scandale kokanga mutu kobotola bato bambongo kosala boyo kotia bato bambeli concert ya biso moko ya mboka na biso moko ebaye kobeta ba musicien kosala scandale na kati concert kokata donc vraiment pasi mingi biloko wana ezosala biso pasi tolingi vraiment to changer donc lokumu mpe ya pays na biso pour biso ba congolais tous trop fiers donc même ba pays nyonso même ya Afrique babanga biso ba respectaka biso même ba mindele bango ba respectaka biso tolingi vraiment lokumu wana ezala na biso. En tout cas merci Ming Jacques Boloma. Voilà Aïcha, les témoignages, ça ne vient pas de moi, les gens se plaignent. Comment tu réagis par rapport à tout ça? Je pense que c'est vrai que c'est des hommes qui parlent, donc du coup ils se défendent, ils défendent leur côté. On n'a pas entendu les femmes. Ils accusent. Oui, là c'est très très accusateur justement. Simplement ce que je disais tout à l'heure, je ressouligne ce que je disais tout à l'heure, il y a une profonde souffrance derrière tout ça. On constate quand même, c'est-à-dire que pour que la femme en arrive jusqu'à là, c'est-à-dire qu'elle n'assume plus tout à fait son rôle de femme dans le couple, c'est simplement une démission, je pense, de la part de l'homme également. De l'homme aussi. L'homme aujourd'hui manque de tendresse, manque de romance. Comment ça? Si l'homme n'est pas tendre, oui. Mais la femme peut prendre des initiatives. On est quand même réputé pour notre tendresse, nous, non? Congolaise, en tout cas, moi je ne sais pas. Et si je t'offrais des fleurs aujourd'hui, tu l'accepterais? Volontiers. Vraiment? J'adore les fleurs. Ok, je vais essayer. Alors on verra. Aïcha, il y a encore d'autres griefs, qu'il y a des hommes qui disent que la femme est trop matérielle. C'est parce qu'elle travaille, elle sait quoi tout permis. Et pourtant, puisque les femmes les disent, c'est l'émancipation, c'est la parité, elle veut être égale à l'homme. Mais en Afrique, les femmes ne sont pas soumises. Moi, je te donne l'exemple de ma mère. Ma mère travaillait, déjà quand on était jeune, dans les années 60, elle était fonctionnaire. Cet argent que gagnait ma mère, elle l'amenait à la maison. Quand tu vas dans le marché à Kinshasa, Zandamunen et tout le petit marché, 8 commerçants sur 10, c'est des femmes. Ça veut dire que nos femmes, chez nous, elles ne sont pas indépendantes, elles ne sont pas dépendantes. Et plus grave, avec la crise économique, je vous parle en tant que sociologue, il y a eu des études sérieuses qui ont été faites là-dessus. C'est aujourd'hui, c'est la femme qui amène quelque chose à la maison avec la crise économique. C'est les femmes sont plus actives que les hommes, puisqu'il n'y a pas de boulot pour les femmes, pour les hommes. Oui. C'est plus les femmes qui font des petits commerces et qu'on sort. Oui. Alors nos femmes ici, c'est parce qu'elle a un peu d'argent, parce qu'elle a le même salaire avec son monsieur, pouf, l'ambiance est vraiment, comme tu l'as dit, malsaine dans la maison. Je ne suis pas d'accord avec toi. Comment ça? Simplement parce que la femme en Afrique, d'accord, elle travaille, oui. D'accord, et donc elle assume ce rôle-là. Et elle a toujours travaillé. Hein? Oui, elle travaille. Mais elle est moins autonome que la femme d'ici, quand même. Oui. On ne va pas chipoter sur le sujet. Oui. Parce que simplement, ce que je veux dire aussi, c'est que l'homme en Afrique assume son rôle de père. Il est quand même présent. Ah ouais. D'accord, il est présent. Les hommes sont un peu démissionnaires. Oh là là, les hommes démissionnent de leur... Oui. Parce que comme toi, tu vois, j'ai parlé avec pas mal de personnes dans mon entourage. Oui. Voilà, donc j'ai bref. Ils font pas le devoir, ils font pas ceci, ils font pas cela. Ils démissionnent de leur fonction de père, oui. De mari. Voilà. Donc après, il y a le côté, papa qui ne fait jamais les devoirs avec les enfants. Ouais, il y a le côté, justement, le mari qui est absent du couple. Il est absent, on ne le voit pas. Oui. Il termine le travail, il sort avec les copains. J'invite jamais ma femme au restaurant, au cinéma, je ne lui offre jamais de cadeaux. J'ai même tendance à oublier même son anniversaire. Notre anniversaire de mariage également. Ah oui. D'accord. Et alors, pire encore, si l'homme ne fait pas ça, oui. Mais la femme peut prendre l'initiative. Bien sûr. Bien sûr. Je t'offre des fleurs. Je t'offre des fleurs, tu accepteras? Bien sûr, j'accepterai, pourquoi pas. En tout cas, Aïcha, on en verra, on continuera notre débat. Nous allons voir la deuxième partie. Oui. J'étais en province, j'étais à Limoges, j'étais à Lyon, j'étais à Clermont-Ferrand. Avoir nos réactions, le point de vue des gens, comment ils jugent la femme. Et on va conclure. Par là, on verra comment bien l'homme est vraiment fatigué. Il faut qu'on en parle pour un peu chercher une solution. Sinon, ça risque de se gâter et ça risque de faire très mal. Alors nous allons voir la deuxième partie de cette émission. Encore une fois, c'est un reportage de Christian Bamou, accompagné de Jean-Claude Tombo.
préféré naza likolo ngomba pona tala mabe na se na ko to c'est pe na mboka ngaki to trop ah bon yaki to trop makambu nani nya makambu mameti kama mbele kana mbe biso to ni si jamais quoi babi basi apoto il paraît mutu passe mais basi clairement ferré aux ba onde mais ba on to ba pareil nandel ba on to ba ndenge moko muta changer la tête ba on to ba ndenge moko to so se mbali mitu ba ngone stu ndenge moko ba jom susu ba kraka déjà donc il faut mona ka propre nzo ande na saki propre na mutesebe ba oh nandel ndiko ba momi ba momi basani ba momi bazalo wa dente ba lia kindoki mo ya musique kindoki na islate ba ngone to ndenge moko pe no to na tamboli donc ndenge moko pe na fela ndenge moko pareil non ndenge moko non fait kuna mboka mo muke me ba ngone to ndenge moko esprit mabeka grand esprit mabeka auti de nema na colonne a ko kunda masa mo wa utaho dai masa to ndo sala nae na Allemagne na colonne moi ya dai bien sûr ko ya bandai ko bela mais a comment est prêt à récupérer vous en comprenez mais alors dai rapide pona makambuka ka ya momi momi oyo ya bengisa a dépenser ba mbongo premier voyage singité deuxième troisième momi aye depuis wakini nzokande momi Kota na ede na jom susu bana kuba kola ba ganga asoma kola ganga tikala oyeba te ganga eba ta etala oyeba sa ganga na plein malade ganga plein malade ya zo sa ganga ke non ndenge na wewe bana bazali kutu bazo ya kalate obota na wana mpanzi momi nzoka na ba chiffre mwa wana pesa pour l'économie ya bana bazala kitoko atonga na e parler na ndenge na e donc ya famille na e na bakini kuna na bakini sikoyo gangi ko ya mono mage no force za susute malade li nzoto ata kuna récupérer simba te na robeta kayu na beta ki maso nkonge buka force ya sute kopé simba sute susi wana ye memi mwa mai rapide mtonde to babo mwa mai baloni awa mana mai daya adaya asa daya donc marato ba mwa ba to ba ndenge mwa ko na expliquer lo mo boye surtout na bamboka nyeti ba man wana ba moni ba tongela bango grand palais mais bezo mono tongela bango ba palais donc ba parler on a donc momi akosaka na parler que non akendaka boulot femme de ménage en Allemagne partout ka ba gère on la faut bolandela ba dossier ngo siko femme de ménage à domicile tellement la mikini ba balandela ngoma kamba ba fiche de paie au momité zokande za na ménage de domicile kuna za na ngo donc makambo susu yo ebika momi akenda obeta boulot donc femme de ménage zokande grand histoire akena kindumba ma to ki belé ado mo ba so so Mato. Mato. Mais si vous conseillez au pèse na base. Conseil à tout. Conseil à tout plus que toi petit conseil va changer té. Mais pèse ça quand même. Té conseil à tout. Tout ça petit conseil za lwana pèse bango susu. Mutu makasi. Conseil à tout donc bae ba que non ngata té bezali. Otango ngata té bana comme na suga. Vous comprenez que na tambola ki mabe. Bae ba que non ngata té bezali. Tango ngata ngo donc o moni mabe no a salité. Salité. Non marié, donc mon pour l'instant. Et Kalaming était maman à Zobota, donc dans 3 mois. Donc en tout cas la CPI a trop comme on a eu. On a veillé pour Kimba, donc sentiment à trop. On a parlé moi domicile, donc petit sentiment à trop. Donc on a CPI à trop, on a un petit boulot, on a eu Kotarasiko. Donc pour la problème à base à Poto, il y a une question moi bien. Mais tout ça a souhaité. On se dit qu'on a bakini n'engagé na bakini au monde pour outil parler boé mon mi donc à ça moi si ma doit ça la nion surtout au lingi.
Mais par contre, on a mis qu'il y a sous Ndingolati. Donc, on a mis qu'il y a des mots, donc parce que, si on a tu commandes les mots. Parce que moi, si, Azan a droit au salaire, au plus, moi, le salaire. Mais dans le cas, ça va qui y a bon monter, donc on va le mettre dans le cas. Mais vraiment. Qui peut passer ça? Mais ça, mais sur le total, bien, sur 100%, il y a Bassi au Bazan à qui, donc tout ça, on a 60, donc 40% dans le bas, au Bassala. Mais on a potement 100%. Donc, tout ça. Ah, tout ça. Donc, tant que tu es libre, il n'y a pas de libre. Il y a le Kumbaka, il n'y a pas ça là. Tant que vous avez un donc, sur le KBPT, donc, vous avez 5,50 m. Donc, via échangeur, donc, tu comptes dans le système de Takourumba. Donc, tu as choisi. Donc, tu as battu un peu, ça quand tu parles, tu fais à parler. Maramutu, rassona maramutu, surtout, tu as libanda. Donc, il y a une photo vivre quand on rythme là-bas, donc on a choisi quoi. Mais Bassi, nous va reprocher le même camp. Mais yo personnellement, et nous nous reproché le fait qu'on va comme libre. Comme la cause de on est tibino, c'est normal dans la indépendance. Bon, et ça bon côté, mon IP, donc il y a un système où il y a l'assistance sociale. Donc l'assistance sociale, ben tout ce qui a bassé na bisopé. D'autant que il y a que pas sur tout le monde en Afrique, il y a une société. Donc à côté de Libanda, parce que na bakaba masse belé, les loba Libanda, comment on est là, donc basi batika ba on point ni ba gagnera plus. On se m'assoit pour ngani azasuna parler. Ngani ko ana parler société donc ndenge yo ko moi m'assoit là qui a kalami ta auto kindera. Donc ma trop donc massa za qui bien à parler na ina débat na mais ba tiens Libanda. Naza trop na quantité parce que là naza mo sa mundele. Naza ba parents quand même voilà, cousin, tout ça. Baza basa miindo. Bon, maintenant le problème est que basi il y a un mboka na biso, ceux qui baye awa. Là katika na mboka, azole nga funa ya. Là ko yaka boye, allez, bangambo bimi. Yandeni. Akomi ko zano parce que voilà, que bangambo bimi. Comme que ce comportement basa mindele ko benga na mobile na ndako ndenge basa mindele basalaka ce qui pourrait basa mindele na basa na mobile na ndako. Ah ouais, dis-toi parce que ici protégera plus moi sina bana. Donc basa mibali batupam. Enfin n'est pas politique à ndengeza non basi le ba awa ba mona ndenge comportement ya basa mindele zala awa. Qu'est-ce qu'elles font? Bah continue à rythme là. Or que nous on n'est pas des cartésiens, on est des bantous. Ça, les a bon Mobutu Aloba, donc on est des bantous, on doit se comporter comme des bantous. Donc, bah je me là. Bon, les a la réalité quoi. Donc, sur la côté on a moi la réalité moi exact. Faut y a côté au monde. La réalité moi zani. Réalité basio ba ya côté ba mon se fait tout ko so ça na télé. Ndeni. De baza petite moko sérieux donc baza c'est resté quoi. Ndeni sérieux. Ça moi ba détail. Tango baya kaviozo mbrani aye obengisi petit momi aye bu bani wana pale mais tant mona ba jom mususu ba côté musa ba diatance ma vrai bani tudi kangala tant monsieur tout so yo zano pe na diatance auta la soute ah mais vie ba diatance on peut keseni donc ba côté musa auta na ya mo bo mal kia ba sad mal kia dambo mole za mona no momi ate côté na sima ya chola côté wana mona bu petit bindani même on landi petit ba conseil ndeni vie. Mi na mo bayam suba krakawa. Ah bon? Ah oui, balela. Ba biso to bi obeng sa moi si na poto problème. O ba la pe wa problème kaka. Et ça dengo na. Ba o bazala ka ba bien na ndenge na bango. Ah mais vraiment trop faut ça faire. Na ndenge. Ah vie donc o koko malibo manjo. Bo obeng sa na o ba la ne mo ka. Vie, faut me kutu moi muke. Obeng sa ya po Amsu ba réfléchir que non bébé simbo on na e a rodie mais a tout à la sous côté outil mais donc bala ma trop vie tika ma trop donc on devait que les lois quoi quand ça tout monde dans ko donc ibuna que taka ba kento ba beto ba kuiza ko de un faut ba na bushitu parce que j'ai que bakala bonga le mbongo zandi enfin ka wombe ça parce que kento wa ka sololo hein bonga le mbongo zandi ka tin kento kiji kento no ko kuiza. Allez, mon ancien Ibaku, la mine de lait, machin, que Kou et Bouba Saka, 170 Bako, Bala Kazro, pour moi, tu vas Kwendaka. Pour que bon rythme, allez. N'a pas regardé, quand vous avez tout ça, parce que c'est que 160 Bako, Bouba Bakana Mounanzo,
on est ambulant moi tu ba policier kati bijo kuma bakala o kata jimbakala kata jimbakala ke bakala diango bakana dio ni yandi mutambikili kati kijiko hein basa poto donc nini ngana koloba na ba Afrique to ba ibasi ba mibali ne ba manako simba ba mibali bo ebika Afrique na ba système anaka mais lelo atokoma na poto basi yango donc égalité mais siko biso ba type tokoma kaka ne obimisaka trop kobimisa mais on met toi na égalité faut prendre basi mba biso ba makambo ah bon oh ba malinga bino bo simba ba biso simba ba ngaka ah oui bonjour bonjour no bana yoji ma trop des fois les égalité pour na propre égalité comprendre donc faut ba on peut basi mba biso ba mba l'art ndenge alaka pour sinon ça va pas parce que dans Afrique elle a ebongote donc matro mais to kusuba momi yango kolingeka boya bandi kosenga se kasi yango mama na oloba te omoni pasi yango sikoyo bonga na kutade na kawana ya ndene obaka oyo bisanga marovi na lingi mwasi na 13h 14h asenganga 100 euros oh ah mais oui na inerka na ebise mais la raté parce que égalité ngo za wapi elle a raté ah yepe akope ça appel là c'est ça pourquoi ka ngai moto asuka koloba nini mpona basi ya poto bon na osenga na bango kaka baza na bonne compréhension toza sur Afrique te toza na kati miki tant batiaki égalité et fraternité donc ezali toza égalité bango pe bakosimba biso pe mwa ba mike ndenge ezalaka ezate nga na zangi yango be biso mbali tozangi yango mais non esala moi le mona bolingo ya te kaka yanka simba bango kaka ba malika bino mo simba ba simba bango kaka ya la raté vraiment mais vraiment égalité ngo wapi bana mai bote na bino boni bino na moni la forme on va ba set ba congolais quoi na moni ga look hein bon la trace na biso na RTD ouais de toutes les façons en tout cas biso to ba Africa TV to uti kin to en plein l'émission to ko tala bino na Clermont-Ferrand pour to na moi débat moko babi basi a poto il paraît comportement za mobulu basi a poto moi ba problème belé na habite sur yo gros pesa comment on est ni so bana déjà se présenter si moi pesa biso point de vue là bon ngai comme on a Pierre mingi ya koloba déjà te ya kocha commentaire déjà te juste na point de vue le biona ya basi ya poto so c'est pour mingi na miko pesa conseil na ba mama bokilo mama bokilo bazana défaut te hein bazana défaut te mais eza moi souci moko eza ipai na biso ba mibali quoi nde tozofanda na poto omona mama bokilo auti Afrika ye ezali te mpona koboya ke non mama bokilo bolimbisa ngai eza te mpona koboyisa bino ke boya te non eza poto eza mpona promotion eza inquiétude moko po mama bokilo soka ye na bandako yango bapesa biso awa parfois eza nango moke mama bokilo komona tofandi comme kogene na ba une certaine limite quoi ya moni na madame tofandi na moyen kutu na simba madame ezate parce que moi beaucoup la zawana alors moni ke za moi beaucoup le faut baye bandenge ya ko fana na biso quoi c'est ça quoi ah bon comment boya mama bokilo non koboya bango eza trop dur to ndenge bango mais ce que baye pona nga conseil ya to bokisi bango pe ngunda bakende pe kuna bafanda bavivre bazo mo foyer bavanda pe bien pour bino tendresse c'est comme moi participer ay comme passe pour notre chez moi so simba yo lia imbanga comme tika wana kuma ka bebele ah bon na éviter mon frère za yango te bon lolenge bon ami ya utolo ba bon ngai comme la ngai Simon Kanto Guerra bon avant na kill mena ngolé bon ndenge ami ya utolo ba apoko ya ba mama bokilo c'est ça bon moni ba mama bokilo soki baye na ndaku omona atingami bon tant mususu dans la poso sur na madame bien beau vanda na yala ela na nzoto la ela na nzoto moite oh mama bokilo azawana oh mama moite jana kaka na butubo et tout ça maman ninga bon mama peut tant azomona biloko wana bon et pas na chose à gênant ba konjo to vivre nango tout ça banda ko eza limité bon ceux qui moyen da tout temps au bois
na mama Augustine Ngali oya bango libala fin basi awa za droit donc droit mundele ça peut ça bango droit le droit ça veut dire quoi donc ba femme celle moi soit monique makambo ça ne va pas quoi comme femme celle atiki siko mobali le perdement mobali comme galérer comme souffrir banini ça ça la maladie ah ça la maladie on peut ça la trop ba les a recouvre pour na ba droit moi ça ligne trois femmes celle au bien ça otiki na yawa dans à comprendre sediki à comprendre que non ndenge ni basomba lipa basomba kimbundi bana bosani tous les ba bien fait apemba la momo na pe babu ekufi pe batikile kishingeti kali aveyo sikoyo tambuli omolala na basa 15 banini vie combien mobulu zomona côté mususu pe biso ni bali peut-être konaka zana mama ozotiki mama jamzuzu toute la journée mona mama te mama mona ka été siko mama pe sele mobulu petit on m'a la faut pas parler de connaître pour nani maman ça n'a pas ça tendresse tawana dame sur la lungwila maman na posa na uza sur web na bar ti uzo na 3 et 4 mate kuita mabino si maman mabino tikanga on est à mobulu on bloc on a tout ça ba divergence quoi contradictoire donc faut ranger ba bloc en tout cas problème tozana na poto baso ya biso il faut bailler ba quand même que biso tozaba africain tozaba africain to uti na Afrique na passe donc so toye na poto parce que toye koluka donc so toye koluka za pour na bonheur na biso nyonso donc commencer par bonheur na ngai moko na lobi nga moko na ko vivre ngai moko te faut na zape na molonga ni nanga je moi si na ngai to vandi ensemble parce que baso ya biso matata ezalaka dango kaka couple moko ezalaka ke calme ezalaka te para na biso pe ba kolisaki biso pe kana passe mais bazaki ko supporter mais baso ya biso wa na poto tellement que facilité eleki problème mususu cause à la ke boko solola entre bino bozo solution dialogue penza ezalaka penza te entre basi na biso bazola da mingi kaka ba intérêt ko bamoni awa ke mboka o siko ya biso ya France privilège mingi ezali pa ya basi donc ce qui moi c'est kaka matata ko l'assistance sociale l'assistance sociale en banyoso majorité bazaka pe kaka ba célibataire bazana mibalité tant c'est quoi assistance sociale la moni bongo lobino ale boya joana yo tala biso to bando peso boto bando peso bo moi c'est quoi talike revenir komi kozwa tango akabwani na mobali na ye eza ya koleka keler bazana mobali na ye yango zo mona mabala mingi ezokufa mais erreur bazo sala parce que les mêmes basi wana tango bakabwani na mobali alandi mbongo bongo esala kanyoso te c'est ça il remplace ka mutu te donc mobali azaka mobali après ye moko akomi kotilengana éducation ya bana eza lisusu bien te ye moko pe zozanga pe mwa ndambo ya affection akoluka lisusu azo mwa mutu moko po bando kamba ye mutu ngo sala ndenge nini poto sisali kambo wana bazo lela trop
Il y a autre chose, on a place publique, nous n'avons pas fait ce point de vue là. Pour ça, la ligne, pour remédier le problème. Pour remédier le problème, basi oyo nanu ba divorcer te. Bato na conseil na baso basi ba divorcer. Parce que baso baza divorcer, baza na passe. Donc le baté que baza na paix. Ndenge bazali awa na poto baza ko souffrir. Et comme kaka azu mobali ya kingandi, azu kingandi bali parce que mibali na poto ya célibataire. Ya libre baza penza mingi te. Basi baleki biso na ebele. Donc sikoyo baza ko souffrir bango na bango kaka choix ezali lisusu te. Donc ba tout na solution bakanga motema problème nyonso basolola ka dialogue ezala kana ko. En tout cas, merci mingi Nico. Tozo continuer. Alors makasi na doli prendre bonne. Moi c'est na mbala déjà li solo ya départ. Ndenge bobandaki li solo na bino. So bobandaki li solo na bino bien et bandeli. Mutu soite. So li solo na bino bobandaki na bien te. Bobandaki mutu na mtuzana li solo na anglais na so mutu. So moni mutu suyo. Ça ni. OK là yo. Pour mutu soite ngana compléter mutu so avant ndika ka mais la ba doli prendre. Alors, yo, présentement, et là, on nous a reproché la base à Poto. Bon, bah, tout le monde se plaint. Personnellement, là, on nous a reproché nos salaires. Non, mais nous se plaint dans les cameras, se plaindre dans yango. Ce qui est bon, bah, se plaindre pourquoi? Moi, c'est outil na qui l'objectif morobo. Aye Poto. Vous allez payer pour outil na qui l'objectif morobo. Aye Poto. Vous croisez awa. Donc, ça, c'est l'objectif na bino na mi balete. Pour se comprendre, ouais, on se plaindre dans l'angle, mais ça, on utilise nos balines, c'est la moko. Vous voyez que non, maman, toque poto, tout ça l'avenir na biso, na bana na biso. Pour se plaindre, mais bah oui, bah monsieur, bah coûte un appel, puis qui, bah outil bah qui, balinga na raté, ah balinga na raté, balinga na raté. Donc ça balinga na raté, ma rambo. Ça balinga na qui, mais oui, moi si qu'on se balinga ni même attends la pauvreté. Ce qui est à mon moment standing, il faut changer. Donc, à Osaka, bon. Ce qui déjà y est, déjà l'ingénieur na yoté, a ébi que nos moutons sous qu'on est comme maintenant nzela moko boy. A aucun moment on comme un objectif ne metalaye, ce qui botikani, ce qui zu mobali oya lingaki, a koningala te. A on peut se mballer mouton passer. Parce que conseil ni on peut se demander on a vu son basi. Mais conseil on va se ça va ninga mitua. Conseil na ko pe sa bango ezali ni boyokana, bo solo là. Comment vous jugez déjà basi à poto ngondengini? Bon, question toute une vie pour ça question mon qui to basi à poto. Déjà basi à poto on banane, basi à poto. Ezaka basi au Afrique, ba on va mutubaye a na poto, ba komi basi à poto, ko zala mwasi à poto ezateka robo. Ki o abota mana miki liso ndenti. Mutu mwindu aza mutu Afrika, uchi Afrika ena miki. Bon, basi poto ba comment ba techi ponani. Moi chapeau comment atechi mon côté. Moi aussi déjà nenge déjà Bible nenge bandaki donc même nzambe mo le big les femmes soient soumises. Ah ben soumission on est atterré soumission ya Rolanda sonde nité. Soumission zalara ya ko aider mobali pe faut comprendre que non. Moi je suis na ngai zate pour le azala na soumission est comme sonde nité. Ba chapeau ba comment architecture partir mibali bango moko. Ah donc mibali nde bozo bebs. Ah ba noko bango mutu ba comme ça basi ba techi parce que yo jonde nini moi c'est penande basi nalanda yi moi parti au lobaki ya première partie nzele moi lobaki que non faut à la vrai Dieu ngolo bani. Talava. Est-ce que ngapena na rose à la fojo. Rose à la fojo te ba jo msuzu be ba na ba fojo te de amour et ça quelque chose mo ezala avec. Oui so lingi mutu au mona mabene te so bando lingete ale mabe comme obima. Yango ozomo no basha no so moni mwasi akomotenga maseka lingi na yo le susti. Comme ce côté mo jo a déconner na to jo akipaka na te po ba jo mikili ba koma ba mythomane. Oh, mythomane yani ti muto akosaka. Donc avalinga mwasi. Avalinga mwasi il faut acha ba avantage na yo azana ngwana ti mais OK zana ngoti bilo mo existe raté mais ya zo faire exister. Azon va paraître. Voilà. Donc ça veut dire que zo ko petit ngana bojaka petit ngana sala OK non. Balingaka mwasi na malobate balingaka mwasi na influence te mwasi balingaka par amour. Le moment oyeli na mwasi. Oyeli mwasi na ndenga ba tendance na ndenga ba œuvre si ba œuvre on faut continuer na suka parce que so ezate mwasi faut akima. Ezana ti mutu aboma na munduka kufa na munduka yo yena influence okufa na influence. So oyena matériel faut kufa na matériel so ezate nzela kimi na abengo fojo. Ah donc yango ne beta cause makambo zo. Cause makambo ezande bongo ezabashi bazala ka faute mwasi akoza la faute. Bonsoir Baby. Bonsoir Aïcha.
Voilà, Babi, je te reçois ce soir. Tu regardes, t'as vu les reportages comme moi. Faut constater ce que disent en fait la plupart des hommes hein, par rapport à Bassia Poto. Ouais. Bassia Poto, comme Bassia Mabé, ma réputation moi Mabé. Bon, Ngaï, de mon côté, nazo banga pe koloba moi surtout ce qui concerne les femmes. Il y a Poto, moni déjà na yembanzi moko maman Mabé et ça net naza contre bango mais basi bazala pe ka Mabé te. Quelque part biso pe mibali mutoranda bango ba mauvais service. Parce que mobali nous a se rendre compte tout ça à l'époque coloniale tout soit à l'époque ba terre ba pierre taillée tout ça à l'époque où lelo na monde ya modernisation. Donc les osenga makamutwe comme ndenge tozo mona lelo veut dire so moi choza na mobali pas na moi si moko donc quelque part basi baza mabe quelque part biso mibali pe toza mabe ça dépend quand na ndeni ozo kumbela ba faire na moi sinon parce que mobali muso mona ma uti tongo boulot tongo ti 18h azongi 17h mbala moko donc après 15 minutes 20 minutes akodama linso abima beta moi tour zomo tango beti tour vraiment zo solo na bana air nini madame pour ça programme y à venir pour ça lango air nini donc tout ça ça compte aussi le dialogue dans la famille quelque part donc tous à la carte toujours le système il y a réciprocité quoi oui biso tous à mabe bango pe bazamabe s'il y a quelque chose à ajouter tout longola o amabe tout zo ya bien pour na makambo tambola c'est ça d'accord ok donc conseil nous opé ça basio à poto justement au bengi basi amabe basi rebelle comment benga na mbal na bakati ya couple bon wana nde ngai na omona ngo mabe vraiment moi si so ozui audace ya ko benga na mobali na ndako vraiment olingi mobali wana te pour vraiment ngai lelo naza né dans une famille papa nanga c'est un musicien donc makambu mère nanga vivant na pala vie nanga donc akoka kutu ko tika pala na kalio bazo ki na plus de 40 et quelques années à mariage. Oui. Donc, Nabi Kebo. Moni Lelo, ce que j'ai constaté aussi, Bassi à Lelo Bazo Kokapele Msou ko assumer qui responsabilité na bango ya kibo mamate. Veut dire c'est quoi? Moi si Azali, tant baloba éduquer une femme, c'est éduquer toute une nation. Oui. Alors moi si faut Azalo, moi ça être maîtresse. Na katanda, ndé tout le monde ba professeur. Azo laksa moi na tanga a moi n'allais so koloba aé mais papa faut ça la kati écoute maman oui. Papa ça a un rôle na financement et puis na évolution il y a foyer mais base vraiment et ça maman parce que tout le monde a mingi ce qui maman azo dialoguer bien à bana nae azo solo la bien à bana kuma bazalaka malgré tout le monde a bobenga père le shérif ça perd ba combat perd biso soka enda ko zala kambia cité mais au monde qui sobuza na maman moko wa solo la kana bino bien bana ko tanga bien si un problème ou le confiant na papa ou ko se confier na maman nous alors so mère landi ba kanda papa asiliki parce que papa zo bima trop parce que papa zo kino mela trop parce que papa zo sala boye au monité que et au sala que bana wana ba ozanga muta ko se confier na bango. C'est un peu rare au monde à se confier à papa surtout même ngai au monde souvent nazana se confie toujours plus maman nanga que père nanga papa si parce que surtout na cadre makamotali musala nanga to kabola musala moko mais na cadre makamuso a vie nanga na solo amingi na papa nanga yango toujours lobake ba maman balata vraiment ki motemo abo maman omoni motemo abo maman na loba motema net ba Sarah bazana veut dire Abraham a ebisi que ndenge lokola yo zobota te na obota na mutu muso libanda donc maman afaza na mutema na ko ndi maman ke bo mobali langa lokwa nga na za na indisponibilité na pesa et pas mutu muso sa pesa moi c'est pas chose facile mais yango tozolo bate obota ni mwasi faut okolisa maye ni sagesse et puis qui mutema munene même koleka même sanduko baloba mutema mwasi sanduko faut les quand même sanduko les quand même ba coffre fort à Banque mondiale faut les cadeaux et comme à niveau à globe terrestre pour supporter makambo tu ko révéler on a parlé ou soit na foyer là on a mobali c'est ça merci Babi jeune fignon soit comme là na ba musicien
Qu'est-ce que tu peux donner comme conseil à justement toutes ces jeunes filles-là? Non. Les jeunes balandara ba musicien. Oui. Tous en football. Et ça donc on peut se ba biloko où entraîner dans le monde. Oui. Où ils allaient mingi na ba leader. Oui. Que batuana ba le monde derrière eux. Oui. Tous en football, tous en boxe, tous en judo, oui. tous en biloko belé à part musique, art pop, il y a pas mon mona ba art dramatique, tous en ba théâtre. Alors pouloulou donc le quoi ba bazolinga pouloulou veut dire qu'il y a pas de musicien. Je m'excuse na loba ndeko na nganda zo jouer art na kata comédie. Oui. Mais batu balandaka place il faut marambo tambola. C'est la culture en même temps. Vraiment. Et ça ka été ba musicien. Même les grands prêtres peuvent se balandaka ba on ba kundelu. Ils ont prendre ba kulu dimba ba vina ngevala. Et quand on ba kulu dimba merkov ma circuler dans panza dans tina kwani. Ils ont prendre. Biso ba musicien si mais ngande nazalia nga babi na ko lingate yango moni nazo yemba nzembo mo tato yo fait dire ba tato amabe wana osombi moto comme nene po kumbaka bana bato mikie ou ayo tindi bango na poto bagene botanga baninga ku nazana bango to sabola bango nyonso donc na tikala ku na ba camarade de soute eza quelque part pe mabe quelque part il faut voyer bano wana bazo uta wapi nyonso oso to landi yango ba makambo to so muna mini ezo uta na makambo mboka tellement que to so tambola vraiment non to so fan nanu vraiment depuis tout type d'élection nanu vraiment to fandisi masolo na biso mboka bien avec le temps tant ba konti ba vendre sa masolo na bango bien mboka tango politique revendre bien au monde n'y a pas marché non mais et aussi la thé parce que les lois qui mouillent bien ça été policiers au salaté alors les lois qui battent bon bazate tout ça va passer bâti comme ça là va édifier banane. Donc toi en fait Babi tu conseilles plus ces femmes en fait aux condamner bangoté aux hommes et qu'on comprendre bango quelque part nazo condamner mututé parce que miba la poto apé bazape na mabe na bango basi pe bazape na mabe na bango basi bazana mabe nango ou ekomi pe ekomi ko déborder quelque part ko déborder na genre que ngazo lo bango lelo vraiment faut basi ba bango mibali basala maka pour la basi belé là na ko sabi donc tu pour la polygamie utala banda histoire mukili banda ba roi Salomo so kiti banani mbala zalaka ne kaka pembeni basi bazala toujours pembeni na mibali mais mbala zalaka na mwasi moko o alingaka on a vraiment faut boucher on a mis tout na bino ke mbala kana mwasi moko o alingaka machaka ba donc ngengene tout veut dire ya mona ka so mwasi anda kwa déconner ou ma ba chaka ngenge veut dire e to benga net venin donc veut dire venin tango kotaka na nzoto il neutralisaka donc ngenge wana soke longo na nzoto mobali et ke na nzoto mobali mso neutraliser mobali atikali koto vous on prendre NTPC qui makambo tout foiré. La famille comme un peu perturbée de yango na zolo baké moi si foyer azala na donc motema veut dire motema ne le kamone na globe ya bo mama quoi ya bo mama oh tout monde. Bon bah écoute pour la fin en fait je voulais que tu me donnes un extrait de mon nouvel album. De ton nouvel album. Je suis en train de préparer donc. Oui. Na rolo yemba un okomako landanga tina nzela kelasi naloba tenga mama mabe paninga nanga lisano sabola bango okomako sasa bango nyonso naloba te nga mama mabe bazuzi ya nzela bajejenga selo bango jojo mampiara opesi bolingo na nde ya bana basi basusu bakozela ngo na mboto mpe bakozela na balopitalo nga moto nazelaki yo na ndenge ya kokamwa lelo nakomi ndoki osasi baleki nanga baninga kutu naloba te tato yo nga bebi na lelilili mama Aïcha. Merci Babi. Wana nzembo nazoloba ke nazo expliquer batikana no makambo na bango mabe. Veut dire asali système bolingo de poche moko kotoboka moko malamu. Oui. Veut dire makambo nyonso mabe mobali asalaki
makambo nyonso mabe mwasi asalaki mobali abombi yango na poshe ya malamu makambo nyonso bolingwa kitoko mobali o mwasi asala mobali atyango na poshe ya kotoboka jour baswanaki bazuzi ya nzela bakotisa loboko na poshe ya kotoboka nyonso malamu koya ntango baye kokotisa loboko yango ozomona nyonso mabe bimaki bazuzi bajuge d'où alors bozozwa masolo akatikala mingi te bamama vraiment nga nalingaka bino ya trop nazo espérer et puis nazo ndima naza na kondima ke bokotika makambo wana ya kobengana bapere na bapale bokotika makambo wana ya kotikaka foyer parce que bana lelo ozomona bazo se retrouver na bamikoincoin côté par-ci par-là ozomona bazosala mwa baluyenge vie ezozala bousiller donc grâce ya journaliste na biso tozani mopandi Mama Aïcha, grâce à Christian sur vidéo, grâce à JC Cougar, grâce à Bandeko Nabisotu Bazalia, Maître John, Massa Langai, grand frère propre, Lufos Balosa, le professeur, Kundelungu toujours. Donc, na sepeli à trop, na Boussanité, Venanga Azana, Veipo. Azawana donc ba mama tolingi bino toyebi ke bozana mabe parce que batata basala mabe bobongisa batata pe babongisa ngaka lo na osenga bino merci. Merci, c'était le mot de la fin de Babi. Merci Babi. Ce soir je te reçois donc par rapport il y a émission au Bassia Poto, d'accord? Bah oui Bassia Nabiso ba komi ba rebelle. Bassia mabe, ba komo benga mibal na bandaku. Donc baza réputation moi est bien té quoi. Je voulais avoir ton impression comparée par rapport à Bassio justement. Qu'est-ce que tu en penses? Quel conseil au Copé Sabango bien? Quelle est l'impression en fait que tu as de tout ça? Au taille reportage nanga, au constater miba justement reproche naban par rapport à Bassi. Qu'est-ce que tu en penses? Oui, merci na question na yo. Mais ngana ko impression nanga vraiment que na lingi to culpabiliser Bassi karaté. Tocha banka ka mabe omoni basi ya malamu bali basi ya mabepe bali mibali ya malamu bazali mibali ya mabepe bali pe basi yango zolo ke basi yango bakomba rebelle banini biso to uta kaka Congo donc to uta na culture na biso to yena ngo awa vous comprenez sokinga peut-être bato lo ke nazo sala défense pour na ba maman vraiment balimbisa ngo moni ba maman baza bato oyo babota ka biso et puis babala rabiso et puis makambo belé mais koloba kaka keno te nyoso baza mabe nyoso boinini non te mais côté conseil tant so na ko beta cité na makambo tant susu ya ko bimisa ba père na ba palais baloba ke so bato ke obalana bo fanda pona pasite pona sengo et puis libala ezelo mo za facilité au logo tiango na ni esengaka expérience ebele esengaka patience et puis mutema vraiment ya munene quoi pour makambo eze belé et belé lelo rozala ke ozana mwasi na ndako boboti na note peut-être bozaki libanda oyebi ke lobi tango susu boye bokomi na ndako oyebi ke mwasi azali ne fertile banini tout ba problème kaka ndenge yaka mwasi azobota isusu te ba jara ndenge wana au lieu patience ezala entre mwasi na mobali peut-être mobali akita la libanda peut-être ni ozo comprendre yango na nde mabe côté na biso pe mibali mais mibali nyonso pe ba mabete vous comprendre iza na osenga bato balingana bayi baka kobanga nzambe bayi bape kobanga mibeko ndeko tolobaka to na mboka bato intégration balobi te intégration wana to copier culture ya bato to yokuta mobimba sans que to bosana culture na biso yango leko na osenga na ba mama babosa na culture oya biso te oyo ba père na biso bazalaka matam so mona porto yo porto mère bentel porto mais bana ko fanda soumission ya laki donc na cadre wana mais na loba ke no basi baza mabete mabe musu peut-être zo te pa na biso mibali mais tozo yeba donc wana ezaka ndenge wana tso muto a gifler yo oyo zongi c'est la muto wana so ezana makasi te mais to sengi guerre to sengi boyoka nizala esengo ezala paix ezala na kati mabota tout quoi na moni mate eloko moko ya ko développer belé to ba rébellion na kati libala so rébellion côté za sous libala te ezali incompréhension pour incompréhension il y a cela veut dire que moko peut-être agi na nini mususu alinga ko kitate pour à comprendre moninga
pour ta discussion so yo zo ganga ngana zo ganga nani ayoka nani nani ayoka nani donc bozo na nzela o yazo yabo o yazo yabo yo zo kalenga ngana zo kaleo nani oleka. Pour le mot de la fin, qu'est-ce que tu as comme conseil à donner justement à Bassia Poto, de qui m'a bleu tout reportage qui sont assez accusateurs sur Bango? Qu'est-ce que tu as comme conseil à leur donner? Bon, ça maman de la fin parce que nous avons ça dans nos paiements et pas biso bona yopé mais na ba maman wa otala biso pour ceux qui comme fin tout ma bé quoi. Donc ya on a lobby ba maman ndé na lobby que bango muto ba bala biso bango muto ba bota biso. Faut bazala na mutema ya ko supporter mutema ya ko yoka mutema ya ko sala donc berse salama pona bango nga ba bersanga ti lelo ba bersanga kaka donc il faut ezala ndengo wana omoni na ya foyer mobali ala maître ya ndako mais moi si nde muto akambaka vraiment nata mobali ana musala mutatika na bana ya kanani omona kaka rapport moi na ya kopesa rapport non papa intel asali bote maman ne mutaloba non te ye mutasala ki mabe ye mutasala ki boye mutasala vous comprenez donc eloko wana ezalaka tango kimia et yana kati compréhension ezali et puis ba mama bo pardonnaka pe bo bosanaka oyo eleki mais ba papa totalaka pe place to nyataka lokolo hein ata babiki place nyonso zo nyata lokolo pe samela yo mais ndingi se ezali donc libala e eloko jeter libala ezateke bobalani lelo polo biboka bwana bato ba komaka ba victime wana eza bana yango lelo soko tali na mboka na biso na Kisasa bana ebele bazotambola bashege ezali suite ya ba divorce ezali suite ya makambo ebele bo divorcer na mwasi oya ke boye obali soit mobali ou mwasi mobali pa bali mwasi et comme que mwasi wana lingi bana oyo te oyo pa lingi bana donc comprendre nyonso wana ezo sala mabe et pas ya bana et puis tozo bo ma génération moko oyo ko ya peut-être et ya ko bongisa soit Congo na biso et bongisa peut-être mokili mobimba quoi. Oui, les gens d'accord, très bien. Donc Modogo au Miss album, d'accord. Donc j'aurais souhaité en fait pour les téléspectateurs à biso, au pesa biso moi extrait à l'album Nayo quoi. Il fallait tout n'engaper peut-être comme album en le tout na droit à poser ba question te mais na lobelika ba maman na batutu album ya Modogo abarambwa donc au titre nango ezali envie pour na nini envie peut-être bo retourna donc le rôle nga mo na gina envie musala musala ya kitoko pour na pesa pe batu envie ya koyoka musala kitoko yango mona chaki album ezo comporter 10 titres donc ndé nazabo nazana tournage ou pe nazo sala ba clip kala mingi te awa soki nzamba pesi pema fona kenina kan promo car appel le roi na leki awa pona ba mère vraiment mais na oyemba ka nze moko ndenge na lobi na makamba mama awa nango ezali adage dona yembaka adage mokwa mokili eloba piano piano qui va sano pole pole njo mwindo ikokero kendo c'est vrai l'ex dura c'est de l'ex mibe kwezali tondi mayango meme na bibilia bakoma nzoto esengaka na moto babele eliela temele sepela suka nango ni tememi yo cimetière donc batu tokendeka malembe donc araka aina baraka na libala malembe na makambutu malembe po bao bayambangu bakoya bayambangu balekai bakoya na ba moto donc cela veut dire mokili malembe en tout cas merci na kopesa nanu merci na bino boyambinga na koko nanga jisi ponga na bien ke koko donc yaza na sima bilili donc ye trop tanga ye troté donc vient nanga Hippolyte et puis Mama Zawana et puis Jacques donc vraiment na yo moko donc Aisha menazo bangande ko tiranga te ezalaka mundu ki o ya biso ya lingala ubeto chatolo tolo monsieur comme donc c'est ça quoi. Merci Modogo. OK, merci. Tu vois comment l'homme se plaint. Oui. C'est vrai, ici en Europe, la femme est privilégiée. Oui. C'est vrai. Quelqu'un m'a dit Namboko qui parmi les basi bana na bamboa. Donc mutu mobali maintenant mutu pam. Ouais, je l'ai entendu quelque part. Oui. Mais c'est vrai. Je l'ai entendu aussi d'ailleurs. Oui, mais d'accord. Est-ce que c'est une raison de négliger son mari parce que
il y a tant de privilèges du côté social? Non, je ne pense pas que ce soit une raison. D'ailleurs, je n'encourage pas du tout ce côté-là, absolument pas. Avoir des problèmes dans son couple, aller voir une assistante sociale, consulter une assistante sociale justement pour essayer de trouver une solution. Je suis d'accord. Oui. Mais c'est vrai qu'il y a beaucoup de femmes justement qui vont perdues, simplement parce que c'est des femmes, comme je te disais, qui souffrent dans leur couple, qui sont violentées, qui sont trompées, trahies. Il y a beaucoup de problèmes qui font qu'aujourd'hui la femme se rebelle, préfère vivre seule que mal accompagnée, justement. Elle préfère assumer seule ses enfants. Il y a aussi ce problème de prestation familiale qui a tendance à déranger dans le couple, au départ. Il y a des hommes qui veulent mettre leur nez dedans, essayer de savoir ce qui se passe. En fait, qui a droit à ça? Normalement, c'est... Qui a droit à ça? C'est la femme... Oui, qui s'occupe des enfants. Voilà, exactement. C'est la femme qui a des enfants. Mais le problème avec nos femmes, avec vous... Oui. Quand vous avez des allocations, vous vous intéressez toujours à nos poches également. C'est ce qui fait que les hommes aussi se plaignent. Ils payent la maison, ils payent le facture, ils font tout. Quand on parle de parité, il faut qu'on partage les charges aussi. Absolument, mais tu sais que... C'est pas le cas, on dirait. Tu sais qu'Hippolyte, il n'y a pas beaucoup d'hommes. Enfin, c'est-à-dire que si, il y a une grande partie. Mais il y a une petite minorité quand même qui n'assume pas ses rôles. C'est-à-dire qu'il y a des hommes qui ne payent pas, absolument, qui ne payent pas le loyer, qui ne font pas les courses dans la maison. C'est là, il faut le virer alors. Ah oui, non, mais je suis d'accord. C'est ça que je dis bien, il vaut mieux être seul que mal accompagné. C'est vrai. Mais sincèrement, c'est vrai que quand il y a moyen de trouver une solution justement pour éviter de se déchirer comme ça, il vaut mieux en parler. Il faut privilégier le dialogue. En tout cas, Aïcha, tu sais, c'est un problème sérieux. Oui. Il faut le prendre avec beaucoup de philosophie. Oui. Ah ouais. Il ne faut pas attendre que ça dégénère. Surtout. Voilà. Je t'ai donné des exemples. Hein. Oui. C'est le truc qu'on lisait dans les pages de faits divers, dans les journaux, aujourd'hui. Parce qu'on arrivait jusqu'à là, c'est quand même dramatique. C'est dangereux. Ça risque, ça commence à prendre des proportions dramatiques. Oui. Alors nous lançons un alarme. Oui. Ceux qui sont à Kinshasa, ils vont le juger. Oui. Donc voilà le sujet qu'on devait débattre ce soir. Mais on donnera aussi la parole aux femmes. Les femmes ont aussi le droit de parler, les femmes ont aussi des choses à dire. Donc, au prochain épisode, ça sera Mibali Apoto. Hein? Oui. Vous serez encore là pour commenter cette émission. Je serai là. On vous attend au tournant d'ailleurs, les hommes. Ah, d'accord, sans rancune. Alors, moi, je vais dire, aujourd'hui, ce soir, il y a des téléspectatrices qui nous suivent de Kinshasa. Oui. C'est de futurs Bassia Poto. Demain, elles seront là, elles seront Bassia Poto. Est-ce que vous aurez un petit mot à leur dire ce soir? Ce que moi je pourrais dire à toutes ces femmes justement qui sont des futurs Bassia Poto, c'est simplement de garder leur culture, de ne pas perdre leur culture africaine, simplement parce qu'en venant ici, justement dans cette société, on a tendance à perdre, c'est dommage d'ailleurs, ces bases. Et puis privilégier le dialogue dans le couple, privilégier également le bonheur plutôt que le bien-être. Voilà. Penser à tous ces enfants justement qui sont déchirés dans les couples et qui en souffrent. Voilà. Essayer, s'il y a possibilité c'est-à-dire que de recoller les morceaux, il vaut mieux le faire. C'est-à-dire qu'on n'est pas obligé d'en arriver jusqu'à là, quoi. Des meurtres, etc. Merci voilà. Aïcha, c'est très sympa. Merci. Alors, nous allons dire au revoir à nos amis téléspectateurs. Merci de votre attention. C'était notre premier numéro. Je vous rappelle, c'est chaque 2 semaines que vous aurez cette émission. Merci Aïcha de m'avoir accompagné ce soir. Merci à toute l'équipe de la rédaction, avec Christian Mbamou, Jean-Claude Tombeau et Tito Solé. Merci à vous, amis téléspectateurs, de nous avoir suivis. On vous fixe rendez-vous très bientôt. Alors, Aïcha, sans rancune, je crois qu'on fait la paix. On va essayer. Mais je t'attends au prochain numéro, mon cher Rico. Je te fais un câlin. En tout cas, merci Aïcha. Merci à vous. On se fixe rendez-vous la prochaine fois. Au revoir. Ça sera sur la même chaîne et la même heure. Bonsoir et à très bientôt. Au revoir. Je sais, tu es vivant, encore merci, Père éternel, sois glorifié, sois loué, sois exalté, El Shaddai, roi des rois, Dieu tout-puissant. J'éprouve pour toi des sentiments très profonds et très sincères. Jésus-Christ, de tout mon cœur, je me prosterne devant toi, Seigneur. Rien que toi, tout c'est toi,
mes pensées, ma vie entière, je me donne à toi, corps et âme à toi. Je me donne à toi, corps et âme à toi. Je prendrai soin de ta maison, oui Seigneur, de ton église. Pain de vie te servira, roi des rois à jamais. Quand je vois tous ces bienfaits, merci Seigneur, mon Dieu, mon roi, pour ces bonnes choses dans ma vie. Dieu d'amour, El Shaddai. Oui, des jours merveilleux avec toi, ô Seigneur. Oui, des jours merveilleux avec toi dans ta maison. Pain de vie, pain de vie. J'éprouve pour toi des sentiments très profonds et très sincères. Jésus-Christ, de tout mon cœur, je me prosterne devant toi, Seigneur. Pain de vie, pain de vie. Je prendrai soin de ta maison, oui Seigneur, de ton église. Pain de vie te servira, roi des rois à jamais. Quand je vois tous ces bienfaits, merci Seigneur, mon Dieu, mon roi, pour ces bonnes choses dans ma vie. Dieu d'amour, El Shaddai. Oui, je sais, tu es vivant. Encore merci, Père éternel. Sois glorifié, sois loué, sois exalté, El Shaddai, roi des rois, Dieu tout-puissant. J'éprouve pour toi des sentiments très profonds et très sincères.
que gâché. Un maître pris son père lui a parlé de Jésus-Christ. L'ami fidèle, le Dieu de Père, oui le Messie. Petit enfant, dis-moi, pourquoi demeures-tu dans l'ignorance? Grandis tel qu'il se doit. Honore tes parents, petit enfant. Nous vivons dans le dernier temps, petit enfant. Tant trop de jeunes se rebellent à leurs parents. Pourquoi choisir la voie de la désobéissance? Mène ta jeunesse à ta guise, la voie de la sagesse tu t'en fiches. Réjouis-toi de ta vie mais sache enfant que tôt ou tard Dieu t'appellera en jugement. Car cela est juste et bon, afin que tu sois heureux et que tu vives longtemps sur la terre, petit enfant. Obéis à tes parents selon le Seigneur, car cela est juste et bon, afin que tu sois heureux et que tu vives longtemps sur la terre, petit enfant. Petit enfant, dis-moi, pourquoi demeures-tu dans l'ignorance? Grandis tel qu'il se doit. Honore tes parents, petit enfant. Petit enfant. topesa ye nkembo nkembo ye abundeli ngai nayo etumba tika tosanjola ye kolo abateli ngai nayo ndeko tika topesa ye nkembo nkembo ye abundeli ngai nayo etumba tika tosanjola ye yoka mokili mokili mobimba sanjola kolo yawe azali nzambe na bakofite yepela ye semboneseko yoka mokili mokili mobimba sanjola kolo yawe azali nzambe na bakofite yepela ye semboneseko nazalaki lobi na yo tala lelo
bapesi na ngai mwana nyonso nasala mpona ye eriketola abengi ngai etula emetumba esala masikini bodri mutu kijano ya joniko jone mbu anise petori papa Florentine banana tikala yo laji d'orange la mélodie wanande makila na ngaye neki babundi ya resite jir la Belgique maketo. Ça fait 10 ans. Nami Kwafara, il parle le maître Papi Kanzi, le grand frère. Donc vous avez un salon de best. Donc on va faire au salon de Geza, 2 fois. Vous avez 16 Richard Michel, ils sont 2 fois tout ça. Comme on va tête, on va sentir dans ma femme. Mon nom est Elbito. Donc on a un salon de best. Donc les best et pour nous basuki. Donc nous avons besoin de boulot. Là si bat client ba témoin na biso, les best donc black tea. Quartier latin eza bongo makambo ya nzambe na bana na ye opao lettre A fallait epopa DiCaprio la merveille Coco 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 ngala na ngala batama Coco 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 nanyalokotanga yoyoyo yapesanga talipati ya suka nanyalokotanga yoyo wa mama ye yozali se ya moko ye na motema mopao mokomi jemsokomitinga na mboka santima okomi okangelanga. Retenez bien cette adresse, Maison Tana, chez Vieux-Kelson, 19 rue de Marseille, dans le 7e arrondissement, à côté de l'église Saint-André. N'hésitez pas de venir nous voir, car vous n'en serez pas déçus. Nous sommes là toujours prêts à vous satisfaire. Maison Tana, c'est tous les accessoires et soins pour la beauté de votre corps. Maison Tana, c'est aussi toutes les musiques et vidéos africaines, des grands classiques au dernier succès pour vos plus grandes émotions. nguli po ozali mama ya solo yango tobengi yo nguli.
Laissez-moi libala paradis. Nelly Bomei, leader à la vraie movie. Compressor. Pacho RFI. Les protocoles. Vilain Lola. Sia Nongala. Tata Mapasa Chanel Place. Laissez-moi libala paradis. Nelly Bomei, leader à la vraie momie.